mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te. naloba iboete est-ce la age robe ya makambo ça les gens non naloba ta bon ko ba ko buzola ka ba oyo buzola na usalito e ba vie de dobo on a ni bozolo tsanga mina lupango ngo on dirait les bozala bozaka na bino éducation te même na ba parents na bino na mo ba éducation bino bien te on nyoso na yo kuta désordre na lupango ba sala boyeka mabe ba sa yo na age na ozo komanda ko zotika ozotika ale boni boyeko kana ina ndako pour faire cette formation kebisa bana kasi na yo na ngai kutu na otobola mutu ponga na FC bango ngana za wato ngaza mutu osakana na ngai te kebisa na bana kasi so basakana kana aningai te ngana olo bana kasi ba obudenga bana kasi no bazo budenga bayebi ko bude bango bayebi ko bude tala bana kasi oyo ngana otobola bango na beta bango na sese ba jete kwa ozo poser ngani ba question benga bana katso bango no so bazana lupango muto azate bango no so bazana ekizengi na ba o misu ba laksanga lote benga bana kasino ba yana misu nga ba wanga na ndima bango boni boyko ba budenga ba budenga Deborah ngana ba budenga copine ba laksanga ni ba laksanga ni bino ba laksanga nini ba laksanga nini botala ngata fa ba bude ngaza ancienne karaté kana sala karaté na bo mwana ona ko tobola bino bande bozo yo popini yo budenga bino ba Deborah bo budenga yi c'est bon ayoki wana sani popino mekanga yo mekanga okokate oyoki 316 c'est depuis comme ça hein Popi et bandi boni yoko bude na ko kabilo te na bien ça mbala suka faut me passer respect na zo on sa quoi eza mbala suka laisse bino eza mbala suka oki so bo meki sous ko marquer ma top respect na bino to yo kanate de o eza le pango na bino te hein bolo ko na pango pa ba tata la bino o eza le pango tata la biso eza le pango na bino te OK so si bati bo ke vana ma paka batata la bino oza papa biso atongati ya batata bino za oya sonité sia eza mbala suka na okasusu Oui. Entrez. Ça va. Ouais, ça va. Où tu es? Non, maman top mutatindinga. Yope. Boniko. Lobaka maman mutatindinga. Maman. Maman binote. Précision nini? Yende maman te. Ah, t'es ça non. Mère. Hein? Il va zawa. Anga bon te bon zuko. Nous sommes bien on est camarades d'ailleurs. Sona benga na mama. Et tu as fait petit hein. Ah, woni si on va le contrôle le mo ba ya comment on a mis. Continue lo abater mabongo. Ba terminer. Le vous lieu denga na chaque jour chat. Oh. Je me coule quand même muti il aime bisinga. Petit bon. Ça va. Ayo. Va bien. Ah. Oh petit là. Bon. Qui me gagne? Ele comme ça ni. Tant na koti bo na chambre. Kureza ki mais tant na bimbo kureki. Ah oh comment ça? Devi na vani na tala film on manda utala wa film on se pese na tala buke na suka ke mtema mo utala banda to ke nete siko. Kini mikolo ko mika bongo. Avant c'est coupi général moi ça m'a habité sur donc oh ba 19h bo mon lili partout. Na Kinshasa mais mutu na poto. To sola na Facebook bo ay bisana ki
Coupure générale, c'est un oui, tu es tout à l'heure coupure générale. Yo, Bon, mais bien faire. L'information, vous avez dit ça, ça vous dit, mais kuna. Voir même pas politique, je ne vais pas moi. Non, donc faut que écoutez ben de ouais ni attendez pas vidéo oh bon il est une coopérative qui avion est na aide na kamwe na ku kende funa mona donc petit neza bulu kwa za mukuru mwana ke puti za te ba ndero baza kuna ba baza ba 80 ba 70 kana za aide ba aba buti monga pe fona mona di kuri mitenga te no les na ku on est vous ça les limitations t'es tout limité t'es na komba nzambo kina en fait koko maman mutatindenga Mama top, naïa na Julie Mbongo mon panayo. Ah, ça va pas mes intérêts, tu vois le moment que bon, tout son cas quoi. Non, naza moi cook mon cas quelque part. Donc na ba venu lundi bien na frère mo wana pour na mon avant zonanda. Zéano mema olambulia na novoki. Mais mon uzana ba course chaque jour so kwa yawa, on a la course. Mkwana ke utala ba meme ngana za course, uzana punda. Bah oui. Là, justement, était à manquer. J'avais quelques dossiers à finir ici à la maison et puis là, l'école. Oui, si bah 11h30, dans la pause de bureau. Et s'il y a des documents, vous. Ouais, bon, c'est pas un problème. Moi, je quitte déjà la maison. D'accord, allez. À tantôt. Oh, ma vie. Tout ça, c'est important. C'est qu'attends, on m'a demandé photo solo. Écoute, c'est vrai que j'ai des courses à faire, s'il te plaît. Moi, je te vois. Non, non. Et comment c'est une position? Pour que tu solo là, tu courses à la tête. C'est la course depuis quand? Et c'est Bandaka là, c'est pas pour éviter. Avant hier, on a écrit. Avant hier? Vous avez qu'à se dire. Oui, avant hier, vous avez écrit. J'étais au bureau, on a ici à 18h. On s'est mis avant et après, on est wapi. Avant hier, après Msala, après bureau. Bureau. Oui, mais c'est le réfléchir. Ah oui, ah oui, oui. Je vais faire un tour, il y a mon père monte qui poton. Et c'est comme ça. Hein? Pardon? Non, Dieu est bon. Mon père, on besoin d'une justice la relation. Relation d'ennemi. Tu y es pas niti. Qu'est-ce que tu la vérité tout ça awa? Quoi ba na ba relation ça la ebele mo ça camarade musu boye ba ni ne. Bozaki ni kimaka ba camarade. Nazoki ne musala. Yango na tuno question. Relation bozaki na ngozaki ya ndenge nini? Non, tu n'as pas question. Normal ya ndenge nini? Mais c'est juste une connaissance. Mais pourquoi toutes ces questions? Non, tu n'as pas mon mobali. Azam aussi. O Maroko sanga. Yo comme ko sanga. O Mar yuzu ko sanga. Mais au yaka na posa ko question bisangani. O totala ka camarade moko boy. Tuko. Lelo yo wana avouer vérité. Nzamba ko sa te Omar. O mona makambo yo comme sala. Non yebisa yo Omar. O sala ngwe pa na ngai. Neti so o comprendre. O sala ngai. Omar. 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 Ngana pesa liboma. Ngana pesa liboma. Hein? Donc OK ngana sala fanda na bikuta te lokote. Yo kei, OK kuta na moi ça uti poto. Ngana sala incompréhension. Je te dis. Kalbino ke mutona za iloko te pa na. Mina unoko na yo. Yo mutoki na otala moi siona, moi ça uti poto. Pa uti poto. Ayi ni parfum. On a la parfum na tout non. Na tout yo. Et ça dérangement te. On donne un dérangement. On va ça mora. Tu veux inventer des histoires? On va inventer des histoires. Parce qu'on dit que Magambo est ça là. Allez, là, il y a un problème. Ngana ko yepe na musala pe na expliquer ma kamnyoso. Vas-y. Chef na bino. Vas-y. Vas-y. Cadre mo bimbo ça. Ngana ke expliquer ma parent. Ngana ko expliquer ma parent na parce que ça. Pourquoi yo commence ngali yo na la chambre yo ngola na salon. C'est parce que big mambo qui no side bana.
So il va simoni naza kolema. Olemba ko sala ni. Alingo profiter ce qu'on a mon ngai parce que dit que na bi ba buso banao. Olemba ko sala ni sanga tango lo ba kolemba na buto sala ni. Soni. Mais na kata conscience na oyebi ke ngana kosa kaote. Oyebi ke ngana découchaka te na kata conscience na oyebi ke ngana ndumba te. Cadre mobimba na société. Otiki no ka musala otika bureau kati no ka musala boy. OK so muntu patika uti poto. Après roloba na o yo kenda boyo sala boy. Yo ngana ndumba. C'est Mimi. C'est Mimi. C'est Mimi. Maman na yo ki déjà. Boni boni bo pasulanga mungongo lokola na tubota bana sikabu. Maman ndiro bosa Na lobby. Na lobby. Et là t'es lié aux olata ba voix lokola mtu anda prédoter boni bana musimbité. Et là t'es lié aux olata là ah on ndapu ya nani. Donc on a la mission. Maman ko sali sou. Yo yaki na département ah popo sali sanga bi ozoya na esprit moko boye. Na sili c'est le. Ko tiela nga maquillage makasi lokola mtu ba zo nga pesi ba ya fiançailles bo nani. Siko tant yo monique ngana sina mili JC. Ozozi ani pe ko Maman ndiro bosa ki otininga misala mibale na na chambre na yo na bongisa bilamba o uti pressing na tchango na tika ba tete ya pampa ba buso ba tant yo si c'est simple na zo lo boso zo ngisala nga ba maman zala mo ba niveau na nga maman sala fa o yeko lo ah donc ngo vande na nga on ngoti nga lelo olinga na lokayo bilo makasi lo kwa ngisa kana papa bien za kana poto za kana mbetu moko olinga na lokayo suko na la lo mabe o kanza lo kwa za kana papa to za obanda nga to la nebe tika mo Bon, tala ndenge bozo bonga te. Musaka na yo za okelo okenda kali susu. Shambo za za kwa na lidusu. Bozo tonga ngato mo. Bamona ngana pa tu sala mfongola. Bilo na kozwa na kokwa lelo. Bilo na za kwa installer jeune aya 30 jours. Ne pas rester na moi. Pas d'accord. On a ngana Vous allez bien? Pas vraiment. Sankara te. Papa Pierre. Vous allez bien? Pas vraiment par la classe des deux. Ok. Bonjour maman. Papa va na na. Eh. Papi, on est là pour la vision de l'étoile des amants en classe. C'est Mimi. Papa, Qui vient encore les années? papa, tu as besoin de kilo, mais tu vas en Égypte. Au moins, on a battu un mangeant, vivant, mais pédicure. Qui vient encore Et tu les vas en avoir. Yo pesa sujet na l'intercession te. La famille ka. Bon tant papa te yaki mwana fangoni mais rouge bobi magate. Otika na kati. Au moins distraction. Maman Sila, prophète Azate. Papa Zate ba invita ki yo bosane ya kino kote ya l'église wa ngaba wa. So ni kabuzali papa lobela na problème. Papi, on a simana. D'accord, c'est Mimi. tobotami awa tokoli awa vi na biso nyonso tu tozopasa kaka awa navandi na mwasi nanga top to réfléchir tomoni ke naobima awa naoki ovanda place mosusu na mwasi na ngai tomeka mpe kosavokata na regrete na comportement na yo esika bakunda motolu na yo bakundaki yango na lopango oyo sikoyo yo kokende nana kotikala kosurveye motolu na yo landa maloba tata alobaki no ava kufa mutu te akotikala kodeplase landa tata na yo na cimetière kende na cimetière kitambo tuna tata kende kotuna tata na cimetière kitambo nayebisi ye ovanda su awa te ngai na top toluka ndako na so place tokende ovanda ovanda atendeni lopanga tata Ko ya kaka ko ngaka mama lo ni kamilamba ya kaka Ok. C'est la famille parce que attends le bila mama kama kozonga balingi te balingi awa makasi kizanda komosel na nzambe esika bénédiction ezali esengelezaka. Ok. Mais maman papa omene loko te non, ne vous dérangez pas. ah toza na jeune église na bosana ni papa ngate naza na jeune tala na mika ola pesi J'étais même brusqué parce que nayebaki liso souté que papa fallait continuer séminaire en Ngaba. Moi j'ai cru que ndenge balobaki que samedi batia pause mais là qu'il pas de problème. Mais maman c'est là. Je voulais parler na prophète parce que ils ont la situation où ça s'est passé à niveau il y a cellule kuna à niveau église je sais pas ceux qui les alliés na bengango ke dadi moto a instauré yango to pezali prophète Yemoko prophète Serge Ndé a instauré. Pourquoi? Parce que avant du côté finance bambongo ya bofrande nyoso déjà même temps tous là qui dans ensemble on a cellule ya biso nyoso tous là kuna na ensemble mbongo virement
ça la makana banque. Donc bambonga offrande nyonso ça na banque. Il y a un même système wana ndenge to ici quand vous allez la prophète. Tu continueras ndenge wana. Sur les vendez pas trésorier c'est qui est na banque. Mais subitement, je n'ai pas compris, on m'apprend et pas trésorier que désormais mbongo ezoko maso na maboko na été. Pourquoi? Parce que mbongo fo eyaka nanda kuya pro. Ekenda sous banque. Ah mbongo comment oya ekenda sous banque te mbongo comment oya nanda kwa. Alors maman si la suite au sala bongo c'était pour éviter bas scandale. Na sens ni. Déjà la banque eza la moins traçabilité et puis fiabilité. Nous sommes assurés que mbongo ya offrande eza boye par rapport à borderon ndenge trésorier à comment qu'on noter. Mais le fait que comment un andako c'est qu'on a le bien de oui ya yoni nakati. Ah maman. Yem sanga ya yoni nakati. Hein? Il est top one to comprendre il y a un moulin ko kabola. Au moins on a noé bisayo. Tu vas na maman ni avec ko lamba pour la famille mobimba. Merci. Mais les depuis top one ya awa et comme ka bozamba bilo ko kotaka chanda bokari pot boke ko lia. Bana nyos na kati alipanga tabiso to ke ko teka tanto zo to kuti bana bali no côté mais top ya lamba le na kati anda. Oza moi simune. Kanga munoko na le songa zo. Yoni ko lelo ebi ke biso foto lamba. Les monima serviteur. Et allez, yo bengana ka ni awate. Yo bengana ka ni awate. Tama ni ayebisaka yo ke bolongwa awa. Te yebisaka na tout non bien. Maman fongola na mato ino yoka. Tangu nani ani mwose yo zwaka moseka abotisi yo obotisi bana kitoko tanga loba kino likamu ya kolongwa awa ngako boya mwase abatu ngala nse kende na so kanda lekiti oya na banga kilo pa matatete kama lelo yo zo ya maman neza yi mwase mabonde tata toza biko nyonso komi kutu mama ni fazo maman topa mwase mabonde ameminga spirituellement total chez longa nzambe yoza frère simple aux amis prophètes, ni diacre, ni ancien. Ma matsoka likoloka pose la nasima pasteur nani dadi Jean Paul Mayata. Souvent depuis quand yo kombo yati na kati ya ndaku ya prophète, obi koza na discipline. Konko banga ta ko banga te ya prophète wa ko tuna mbongo zo kende wa. Courage en mozo ya nini papa. C'est exactement. Tu as courage aux yeux ya nini. Maman si la mes excuses. Kaka no tambo na pasteur au terme na pasteur au voisin na pasteur partout donc au moins que comme na courage ya ko contrôler comme contrôler. Maman si la mbongo les ara mutute. Bon ça ya tata na ya famille na tuni ozolo kwa moza na banyongo futi na mona mongo nazali na nyongo eh ben ya yoni na kati nazotala ndeke ekomi exact un peu désordonné maintenant parce que premier espion o bazaka na bible Caleb akenda ko espionner soki nini mboko nini je ne ko za ndenge soki kaneza ndenge yongo yo kotala awa yo kotala terrain awa boko na kopesa rapport na age na tata lokolo yobu je n'ai même pas parlé avec vous, fallait na sona prophète. L'église ouana, yo kama mbongo zwa kulandela. Am nini so yana ngwa tomona musala. Frère Pierrot tayana ngai. Vous comportez comme ça. Sali des âmes, oyebi yangote. Wana l'évangélisation lingi département wana te. Ya évangélisation lingi yangote. Ya kala ko tala kama malade l'hôpital olingi yangote. Mais na kama mbongo comme ni gasa sasa nga attaquer mu. Olingo agresser ngai. Papa na mimi mon insécurité. Soki muto azali to ko tianga ta mbelo mena tinga mbongo zawa. Ndenge na moni etana moni. Mama topa minga na mabonde li to sambeli. Maintenant, il faut na longwa. Ah, on a qui va de 6 mois dans le mois. Yale. Okosi yale. Okokende place mon côté. Vomi kutu mamani azonga. Mamani azalaka awa. Alobaka no maboko longwa awa okende kozanda ko hotel. Obima yo vanisa biso. Botala angaka bolanga na bino. Lupango tata, lupango boy. Mabeko mo mo sana salaka yo. Yukutu ko lobaka te ya. Motolu na yo. Ya yukutu ko lobaka te. Yufo yo kasoni. Fo yo kasoni. Nazo yo ka vraiment soni. Fo yo kasoni. Nazo yo ka yo. Ozamu tumoko ke ko bonde na mamani azonga yo kotala bana ye. Na tofu wana awa te. Mabolongo tina na. Mamani asaki biso ni. Mwasi moko ayebeki ko sangisa biso. Mamani akomeli kwa mama biso. Tuzotika baba no nyoso ngakati baba nyoso na bokoli banga mamani te. Mamani mtabokoli biso bana nyoso totali te. Asokolela biso bilamba. Ko lambela biso ko simplement talektika o bana ya biso. Oboy bana nyoso akomisa bana kwa bana na ye. Mwasi malamu. Boliko papa. Je manque de mots, mais il faut manquer de mots. Je vais donner les rapports à Daddy.
Non, parce que pas complexé à pam. Maman, c'est là. Je ne suis pas là pour gagner de l'argent ici à l'église. On est à temple. C'est le corps du Christ. Et alors aujourd'hui, avec Dieu, nous ne pouvons pas amener les désordres ici qu'à ordre Zali. Parce que l'église est une chaîne générale. Je suis désolé. Je veux faire de mon mieux de parler avec. Satuni tamu nzambe akitila kaiba baba njondo yozala ozala kala tunyo nazala kimya makasi na biso ozala poni mungu tia des na kati poni mungu solution na kati église to bija na saba binot poni ngwa na église esprit a découragement na kati église ba to bija na basamba ba binot comment on est comme to bija yoki non c'est le pèse na combo la pêche comme to bija ba to wazaka na bible ba tia des zones d'église ya solution to bija na samba na ko kasamba na yo na samba na monde moko ezaka très compliqué. Peut-être que Nzambe ndenge a komisanga moto asika. Mais na ba discours na yotango zolo ba bongo en tout cas moi minimum il y a respect. Parce que je suis capable de faire chaîne to yebi témoignage na okata ka ba chaîne aussi magambeli. Ya ona na zana sécurité. On ngo sala ngama be. Kasi moma ngo sala kapitala. Nzambe azana. Misala ngo na ba délivrer bino bino saka. Ata ba do délivrer de bino. D'accord. Nani Sami. Oh, moi je pas na sécurité. Là c'est ngo so bula ka muyibi ngo azalo ezaka ka yena bakida. Yango bozotona na kati église bino nyonso bozokona ba million bazaka ba petsuki ya ba nini aye koyela kati église a dinda mina protocole fo luka kaka accept yoko to kolobaka kuto eloko te oyoki yoko to kolobaka eloko te pour moi na mwasi wana eloko moko mabe asaki biso kaka lipango azate asalaki pe eloko te asalaki pe mabe moko kaka likambo alobaki ke tokende kofutela mabe ezalaki te mosi bobotaki ne bokoka pe okefutela oyo kotianga molimo moko ya mabe ngala ke kobengala pa na kota na buto yebakata eloko toko osala ka eza simple ngana yo tokende kozama mani tozongise na ndako tokende to koseskize po makambo biso tosala na dynamique na kati po ngamu na sala bino muto sala ngombe ezaka lokola ngamu na sala toke koseskize totelisi kaka do ezaka ka mvutema tobondela mama ni wana zaki lokola mama azonga ya kotala bana na ye soki yo kokende kende na top ya kovanda vandela bana na bala mama ni te moi c'est mama top ne moi c'est ngana bala so ko kilo bango mama ni na bala ete oui mama ni pas na part na ye donc ndenga tio makanisi ya kobima awa Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba bosantu Kolo nanga nzamba bosembo Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba mawa. Je sais pas si je vais appeler ça comme un rapport ou bien peut-être on a bien informé parce que il y a un changement brusque au niveau de la cellule. Bon, j'avais quand même le temps de parler avec le prophète, donc prophète Serge. Je lui ai expliqué et puis je sais pas ce qui a compris Ngamabe, Topé Eza, Alingika Isala Mandengwana. Ben pour dire que, Dadi, avant, trésorerie fonctionnait normalement. Bambon et offrande, quel que soit bon, on ces église, ceux qui t'osent yango directement virement à la banque. Dengue, papa, ils ont déjà établi au bac bon, on sa offrande, tout ça, ils auront toujours un compte. Et on te fait la compte, il y a francs, il y a dollars. Ben, du coup, comme ça, je vais dire que même ma canissio, papa, tango, pesarango, j'avais même la pluie, il n'y a pas, il y a prophète Serge. Il avait appuyé pour me dire que effectivement, il s'est bon, dengue, papa, l'oubli. Ben, bon, offrande, nous trésorière directement à l'extérieur de la banque. On a déjà parlé de ça avec le prophète. Mais, directement, makambo est changé, papa. Donc, et comme il s'est fait un bon offrande, au badim, nous c'est comme le cas, et pas il y a prophète Serge. Donc, nanda kunaï. Trésorière, azana droité, ou le bakumbongo, wana longola, et que nous se sommes bimi directement là-bas. Alors, namuna qui est un peu étrange, papa. J'ai essayé de parler, et donc le prophète Serge, mais il n'était pas là, je parlais avec sa femme. Comme beauté à Gabiso papa, moi c'est dans mon bal, comme il est au Moko. Mais attention, pas dans le ministère. Pas dans le ministère. Oui, mais papa, je ne sais pas si c'était une erreur. Moi, ça prophète, ça prophète. Moi, ça pasteur, ça pasteur.
Elle insistait, la femme, elle insistait. S'il y a un problème, papa, séminaire, j'ai essayé de parler avec la femme juste pour Nathalie, que parce que moi, je suis non, et comme on dirait, moi, si les moutons sont donc, dès que vous comprenez que bon, au front, déjà géré, pas maman, si là. Et alors, à s'enflammer, c'était grave à la maison, je ne pourrais même pas parler. Nathalie, sa maman, elle a commencé à me dénigrer. Nazo Kambongo, Bandiko Moussama Mbakala, Nazalaka, Tonton Loulou, pour la délivrance, Mouté Sovangaï. Elle a beaucoup parlé, alors on a qui la maîtrise. Je t'ai touché, Nathalie, papa, na mon prophète Serge Azaki Boïté. Ni les Okomelaï. Dali. Un frère là, vous savez, l'église est un business team. C'est-à-dire lié à commerce, je ne sais pas ce que vous avez au commerce, ce qui est à l'église. Donc, quand on s'église, ce n'est pas une chose facile, mon frère. Je vous dis. Mais toutefois, dans ce rapport, je vais continuer à prier. Et nous allons orienter dans une autre. Mais ce qui est vrai dans la communauté, dans Bissau, et l'extension, même l'église mère, bon, ils ont géré pour l'église. Ce n'est pas que nous avons tout ça. Mais ce n'est pas un problème. Merci pour l'information. D'accord. Merci beaucoup. Donc, on a beauté na yo. Donc, on s'est imposé pour na bana wana ya yote. Babiso balimi pati balena makolo na e. Ale bana no baza bana ngai. So na biketo okende to zinda to kena bana comment expliquer ngat maman na bango na yo tata na bango to za envie. To zinda ko ale bana batika. Pourquoi batata mo sina mo baza ça le comportement bon. Poni bakata se comporta. O linga na ko loba na bi maman si mabe. Po baloba seme kazaneka nje azaneka motuta liboka azaneka liboka ya pilipili to sokola onde ni solesi la raté o cheka msepe oyo ka pilipili ezo sona munoko na lingi tela badeko na bito okena bana okena bana na baza bana na ngai na okena bango po baza bana mbali na ngai na okende na bango ba otikala te ale ale to obimisa biloko na ndako le to zoka camion na biloko bana ezokota pekisa baleki na pekisaka baleki na ere yango na lingite na lina bima na kimia ndenge na yaki na kimia na bima na kimia na lingite batikela nga bana na nga baza bana na nga baza makila mobali na nga ozoyoka nga ozoyoka nga le nayoki me bana baba mikete bana se bakoli OK na bana sa décision na bango non mon éducation pas le ne bakatate ba bebisela nga priska na ngai mo se kitoko ndengo la balela nga te azola nga bokilo ta zombala mundele te yekutunga na mona faza mundele po ya bongi na mindele e bakata bota kizengi yo ke susi ya bana na biso ndenga na ozana ngo bango ba ye bakata na le ya bozana ngo e bakata na kizengi le ya popini chaque fois na butu soko bimina ma wenje na biso ko kutaka popini bazo kamola ke minoko na bakoya na ba shege banini combien de fanga na mona popini na lobate poza mwana ngate mais priska za mwana na ngai faut na veiller sérieux pour la mode mi bali ba ko motie misu erango faut na fungola misu ale na okende na yi nayoki na liba problème nayoki ozolela ni oh bon buko kolati na qualité to pona wala balika mwana nga na qualité Yusko lingaza na susi ya mwana te ale. Nde ba oni sumisa. Mikolo nini pona milai wana ya papa mbale baba na mikeba yebi nini. Ale zaka mobaliko. Sala ka papa responsable ale. Ba ko zo décision ba ona ni yo tata na bango za envie. Ale, nga mama na bango na za vivante ba zo décision ya nini ale. Biso mbale to kusangisa mayele poto éducation bana na to bokola bango bakola malamu lobi ba sala honneur na biso. C'est avec douleur. On a plus profond à cœur, prophète Serge. Vous savez, il y a 3 choses. Où est mon ministère? Le Kosambon, Basi, Pelolendo. Ce que vous avez maîtrisé, c'est que vous avez Papa, mais apparemment, c'est comme si vous avez la même vision. Bible Zoloba, 2 personnes peuvent marcher ensemble, ceux qui ont qualité. Vision et l'église Ezali, tout ça la moussala nzambe pour sauver les âmes.
pour gagner les âmes, pour réamener ceux qui sont déjà perdus dans le Seigneur. C'est ça la mission primordiale de l'église. Dans Matthieu chapitre 28, verset 19 à 20, Bible dit Christ a koufa testament va respecter ngo. Maintenant Christ est en koufi alinga c'est quoi? Pardon, alinga zonga na likolo. Qu'est-ce qu'il a dit? Allez faire de toutes les nations des disciples. Allez demander de l'argent à l'église. Allez détruire. Non, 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 papa. Mbongo église ezalaki ndenge doctrine na biso. C'est la communauté na biso mbongo église ezala gérer na service na monsel na nzambe te. Mais papa na ndenga mabeti Yesu pa linga mbongo mingi papa. Yo iso ngala mbongo place ni. Ada kulandela ba mbongo. Tanga Bible mama. Kotanga comme soit pas mal. Yebisa l'espace Yesu linga mbongo bitanga na mali. Alinga mbongo mingi papa Yesu. Elonye la siga Yesu masi alinga mbongo. Laksa na Bible place balobi Yesu linga mbongo. Na sasi. Alibaka na moto teka ba biloko nyonso pesa papa alinga ka pe mbongo. Alinga ka mbongo papa na ndenga mabeti dadi. Ozo sunga ozo yi basala nzambe bele ministère beba pona basi ya. Yo bana somela ko ketcho mi koleta mke bola ti chemise na ketcho. On dit manga pekate. On a un sombo contrat total. Bino na puska ba ingrate moko bino. Moi plus to kabila na. On est là ko kam ni c'est pélicio sombi na. Yo na bien yo puska zani manque affection ko luka mama otoni na. Akako. Mais bien maman. Wala baza kuna kazi. Ari na kamnene. Ah na kamnene. Msusani na chambre. Obikenga na comprendre parce que ezaki sio tezaka bolingo ya maman. On doit y kaka na famille, ato babike moi sa papa ngo. Yo puso kolinga mama na boni. Hein? Ukanga mana mutu yikaka na famille to boy tekeza moi ya papa na bango, moi sa oncle babali. Mais na modèle wana kolinga mama na eza bongo pe normal. Modèle puisque zo craquer maman la te, to respecter za maman. Maman lobinga oh puisque ata kutu mama ni yango mama bino pe. Tela ka lobi na tona moka basabila ma pesa kitile pe. Ngape na mona kiango, ngape na moni ngone bi on puisque ni non ko se laisser faire. Bolima so ba na faire pesa te nini. Non telikabo. Nazaka trop clair, la vérité c'est Jésus de Nazareth. Papa, désormais, au moni mbongo ya église, moi je suis le visionnaire, un simple instrument Yesu Masi à Nazareth. Mbongo ya église. Et ça ne pas ba financer église, ba sali rapport, aussi ba rapport avec extension nyonso. Et ça l'autre, qu'est-ce que nous vont faire comme d'habitude pour les orphelins, pour les veuves? Hein? Non, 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 yokangai. Yokanga ça, s'il vous plaît. Professeur, s'il vous plaît, naza panayo. Tokana bien, s'il vous plaît. Yokanga, s'il vous plaît, naza panabino. Je me suis déplacé parce que nous avons respecté bino. Donc, on peut bien un bureau chez moi. Professeur, nous sommes pas s'arrêter. Vous savez, Job a dit, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Il parle aussi comme nous avons un profond sommeil. Moi, je vous ai vu. Je vous ai vu dans un songe aux autres devant l'église et dans la Bible na yo ba fait musu na Bible zate. Donc c'est-à-dire message nzambe liko lobaki comme te ya liloba ya kopona o eza pona ba intérêt na yo o te asuba tu repentance te o te asuba tu te batika via masumu o te asuba tu te batika mabe parce que oza na posa mbongo et soki biloko bongo et comme c'est très grave mais yebelo komoko. Jérémie chapitre 23 verset 1er robi malheur na bino basala nzambe o bozo disperser ba brebis o frère quand ozo kola bandolo ba to pesa mabonza pona misala na nzambe siko misala na nzambe komi yo on va comprendre que liloba na nzambe changer forme Paul azolo balobi na tei bino sango malamu soki na bénéficier na bozwi na bino mabeza wa pasteur bino pasteur excusez pasteur toi shenga pasteur on va comprendre que bino bolingi shenga bino bolingi bato ba osala na bino batikala ka ba mpiaker batikali ne lokote ba na rien ezani jalousie ka pona bandi otonga un pasteur osala bandaku osala ba osala ba voiture ngakutu nazana na voiture amuke pasteur yo zana jeep papa eloko bozo na voiture te tout bando ko malamu to sali pasta voiture kimba mbala eloko to komata kasa vubu te kaka na ponga bika ka kati foto pineke dit papa on est yake eloko ya pesa biso ko to bien bénédiction ya on est papa toujours wele eloko et puis pasteur na ministère mon côté yo za ministère soki ya nini ya za prophète pasteur bonika atika soki la sanction na kozo nga bomona yango po papa atika soki la sanction oza ministère mon côté yo za soki ya lobe ya za ministère ya prophétie il fallait que ndikutu court na ina ni puska li kamino o te no za se repasser mama bila mobona ki na tele kanga mon aza bobo to mona botos akenda ki magenda retard ko tout le maman yem to bota
ye pena oncle là ko boti na bango pété ani koni mo ye kamba moko boye nelo bino ko vandeli ya to vandeli lo te yo vandana wana nelo bo vandeli ya to vandeli lo fokola yo ka bien yo kila te parce que kolo moni mama na kanda okatela biso ba langage yo za ndeko na biso ya makila wa mutu mususu to ndeko msika to ndeko na biso yango mona makamno esa biso quelque part passe mama top ndazana na ba botite muto biso to rotutela tolo to respecter kuteza mama ni po apesa biso yo apesa biso bana mibali oto tutale otolo ke to na bandeko na biso mibali yete ta Deborah na boite ke boa bandeko na makila mais mama top ndazana azo mériter respect na biso nyonso po aza mwasi ya papa aza mwasi ya oncle na bino donc il faut pas passer respect façon musu bozo répondre les habienté papa popo banga c'est comme ça au ministère des arts massi popo banga ye écoutez madame sur le Samson atika kama ndeflo ko na parce que on comprend que ça jalousie ni bo ba kaza prophète pour ami qui tisi pour lui qui sanza matomo parce que on comprend que ça jalousie et la jalousie maman Sila c'est avec beaucoup de regrets comment on a comme ça dans Nzambe un prophète pourquoi on a pas dit tonga wanda un niveau P4 et comment t'as des niveaux T pasteur prophète Serge je vous ai dit un jour que le ministère le plus complexe c'est le ministère prophétique. Et j'ai réalisé aujourd'hui que Nzamba Kosaate, et là où il a dit, il m'a montré aussi une Bible, mais ma page je me suis exalté. Et on a comment comprendre que ma page où ils allaient quitter, ils ont des pages de vérité à parole. Et on a rappelé na souka kwa yebisa que Nzamba pesa un message. Yeba ke lilo banzamba za sanya mapati. Pour ça la choix ya ba maté au côté ya batu na au côté ya batu. Nyonso esengeli ete yama. Na intégrité na vérité nyonso ça c'est la parole de Dieu maman non sona mbalo mosala nzambe yo potele naza ne loko nzambe nazo communiquer na bana nzambe biloko oyo nzamba o cha papa et pananga soki basali coalition baye pasteur baye bisayo babuzo na comprendre le roi na si la komo kende ba Chine azo kende ba Dubai yango wana bino nyonso boye na makambo na bino na pasteur na coalition pour sanga na makambo mabe nzoka nazana ngote professeur Nathalie maman papa njunga nzambe ezalaki epana oyepana ezala ngokaka to solo kwa ba ministre moi si tu n'as rien à voir na ma Nathalie ministère Nathalie quand on lati na comprendre pas beaucoup mis déjà na kasa couple oyo mais ça problème était mais boye baka que mbongo nzambe ezala pona nzambe et puis pona misala na nzambe bolia na bino badon makaba ko kabila bino pa batu mutalobi na pambolio na peso action de grâce tout et tout lia na yo mais yebe loko moko et comme ko tuka batu to pamba me communique makamu nzamba o lakisanga pona yo nzamba o talisanga ndengo zo ya munene nzamba zo lati bino ndengo lati terling nzamba pambola bino ma passer au pambwami oyebini makambo lobite papa problème te même bolati ozo kumisa isa problème te nga problème za musala nzambe mama atolati terling na libaya kumisa nzambe e bozani te koyeba papa boyebi te obilo na sepeli na yo pele ko na nzambo linga yango jalousie ndenge kota jalousie ndenge moni kaka nda alinga kaka ye asambi to commune même niveau tout chino bana na zo pele moteme se doki bango yani aka tokala ka mwasi ne sala nzambe ndenge nzambe mwasi ne ba robi ala taka lokola sende wana amona partager l'onction pakolanga mafuta obingine nazo banga Serge ndenge zo ya ba kovandela église batabike ba pasteur mike réunir en suscité parce que faut zo kangama na jeep ba sandike pasteur oyena stade kadisher yeshe les mela ena eleki na munene bino kwa kala église kala ba pasteur nzoto mike kole zaka zabela bibele ya we sanzola matoza kasuna banzembo wana te tokoma ba bloka sika na bagaje boye ngana zanga lola jamais banze mwana kalsire réunir en suscité Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba bosantu Kolo nanga nzamba bosembo Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba bosantu Kolo nanga nzamba bosembo Kolo nanga nzamba mawa bakodoka tanka na beti li solo tanka na beti ye na beti nga bi
kaka tozotonga ngai ntango yobimisi yango natali gabi tozalaka na dio na mobali na ngai complicité complémentarité ntango beti gabi mpo na premier niveau songa bona tuna gabi totongi yango na butu nzambe apesi ozwi nzondo eningisi ye premier niveau asanti gabi ba aya ndo olingaka bamona ngai na baveste wana ndenge azolata mais il faut totonga papa ngai ntango eloko wana mpo betaka eloko ekomolalelanga fo totonga tala ndenge mbongo ezokota ntango mbongo ezoya nde esika bato bazalaka bato mabe baliaka bango moko boye basali ya nzambe pele balingi bango moko balia baoyo bazolanda bango balia te alia le mwasi nake gambela ke mpona bijou mwasi nake dubai ake turki ngani mongama naye kovana na bango balingi bango moko balia biso nde toya kotika bango bato mosusu balia te eza ta na biso eza saison ntango tokomi kolia ale ebebisi bango mitema esa nini baniongi nayebisi yo yo mpe bapesa yo frère Pierrot wana na omone suspect très suspect aza songi ya kosakana te nde ozomone wana songi frère Pierrot et puis na comprendre que pasta chaki ye pene nanga kasi esprit ya contrôle baka makambo na kolongola ye wana na bia ye Pierrot wana lokata mo petit mo na kati ya yo tieka pembeni ye Pierrot wana ya sa sambela na l'église malade ni ya bikisa ata koskosu ya pamba sa sambela mutu koskosu pe sili décor azaba bien papa tinga bango bato anda kunenge bazalo yo ngolongo na bato yo département ngolongo na bato ngolongo etrachenga ba non alinga na chelo mutu moko wana te na mesa na bango déjà ba tinga ka bango tinga bango moko ato tatu asali yango bato musupe ba yaka na kati église bon boya pete babenga bango so ba brebi tata wana si alembi akukene na ete mu kwata wana asaka musala bien te soki asimi kolala wana kogonfle yo ozalaka te na tie bango na gene lolemo elingi ebimenga bato ebele bayaka na église bagenaka te place naye kokanga bango yango ngai bokotaka kaka na ensemble alleluya ndo boza na gene naye koyeba bato ebele papa bato ebele bagenaka te mais eloko yango ezongeli nga na motu ya foto tonga Tiens, pantalon à Nakuna. Oh, pantalon à Eh, Déborah. Nasibi pantalon. Boyo c'est la fraîche. Maman Leki va chier. Bien faire. 5. Maman, avant qu'il ne court, il faut que nous soyons là, bandi ko repasser ça linda ku nyonso tu ya ndako na bango ye kaka akoka koloba te retard mamle kitolo bato bate presque ndazana so bino bolobi akomi biso to manke mato biso to manke mato ne bikaso yo yebela biso to ko manke mato malikiza on malte nini zela no oza mwana ani oyebaka mutabota yo ani to pa bota ote aya libala babala yeti véritable idée na yo ezani hein Pierrot véritable idée na yo penda na olinga na yeba personnage na yo na église ezani au moins te quoi songi mais oui frère quand on a te ma vrai songi frère Pierrot un appelle ça à moi grade moi nini par moi bengo mokambi Pierrot en fait toi frère rien on a c'est au pesa grade oh oui peut-être ngam na chao mokambi Pierrot papa non reconnaître tes profs pardon hein nazo reconnaître ngane na chao mokambi Pierrot yo soka faire des églises au bimi OK ko beta li soleil papa pasta o beta na pasteur poani motema hein yo banda ko bengo tonton Loulou na sala effort
nakumba yo bien pona nini kisongi frère Pierrot poani nga nazo comprendre siko tango memaka mais pas pasta pour siko retour nango ezani papa nakoloba parce que déjà banda kaloba ndeko koloba nga boye mais nazo vanda kimia parce que tango lobi bando bien nga tonton Lolo donc papa quelque part oyepi esika na wuta s'il vous plaît mais oui na yeba on a ki kuluner mais le problème ils a passé pour nous ouais. Et moi je dirais ceci, nga soki nazo komisa makambo pas dadi et ça rapona ko tia ordre na makambo ya offrande papa yom to tia ordre na limbi sanga na koloba boye po yo zanani papa moi je yozana lokwa nzambe yo bon et ça problème té yozana miswa nzambe yo nzamba ko la so quelque tala batunza ba pi apimela makabo prophète nga na yebaka oboye té ezo sala nga mo malili ya ko mais ça faut esprit ah yoka langage Petit que ça misa na libala. Non, aider comme Alexo misa les ebele ta maman zaki na bando aider. Ya bongo bato sa bongo te yo bando la. Ya bongo te. Maman nya zaki yo bando la. Ngana na lamba te. Non, na lamba te biso nyoso. Do lamba te ngola miso wa moi. Moi ça za secret na mama. C'est grande de la base. $5 na ko panza ngo $10. Non quoi. To ko panza ngo. Bonjour papa là. oyembala moko côté pas la mopisa mambo tété. Eh papa langa to na kuti ata mutu te taka lo pon munene opolela ata mutu te ndela ba kuna sima na bina mona na bana après ni na yo piombo musa tozo kosa kwani oleki okuti mama top atemi na porte na lokona oleki opesi mbote te oyemba moko oh azaki wana o sa samba na mona kete kozo pesi mbote te kwani hein nous obligeons pied mbote non non il faut pesi mbote oza obligé so yena lupango na notion ya politesse okuti muna lupango faut pesi mbote il faut mais oui papa là nous obligé au pesa top mbote te non que pesi mbote so motema na ngelingi je sais pour na ngesimbi na ngote na journal na pied mbote no pied ah bon oui ah so ba pesi mbote te ko ya pas te hein ah mais oui hein so ye awa il faut pesi mbote makambalar ka tande okenango et bon sona branché na mama ya ba momi papa s'il vous plaît entre nous les hommes tout cela étant entre vieux na petit bon attends ndenge wana to entre prophète oui, na frère même la Bible lobi to kabola makambo le za na tango nango on peut parler de l'évangile on peut parler aussi moto comportement na ye parce que ce total bien papa soki lelo ngai naza na sia makulu na yo parce que dadi mutatianga wana et puis na cellule wana je travaille na département nanga en aucun jour monanga na ya na pesa mutu prophétie non mais ce total bien papa ce qui yo o tengami biso toza pembeni na yo poto sala neni po biso beto kende na lokolo wana selon yo ozomona ke ngana tengami yango tolobi boy ce qui est ma bezali en fait il faut to loba parce que likambu ya offrande eza likambu ya masekité ngai na pesa ki rapport na ce qui songi te na loba na dadi vérité parce que dadi a tout nga question mais comment je parle avec nani trésorière et puis ça que mbongo ezala susu kuna te et mbongo ezala na banque te et comment okena ndaku ya prophète pour ngana loba na papa na kosa o me ngana lisumu mususu et yo yimite ke bible nde lobi offrande ba ko pesa mboka ba levite biso ba sala musa et ta frère Pierrot na sala penda prière Élysée lion penda ours abimi abwilio aw paliwa prophète Serge yo yebite ke mama bina na ndako fo yebisa akepese mbote papa la ngala yaka apo na top c'est nini maman les ka komika sikwa umelite soki aye memaka yo mesimbe na loboko tokopesa mama na yaka apo na otala bana na ngai Deborah na popi nga na zo quand même ta yo vanda ana mesana bango ba na affection na nga et puis mingi na rapona presque moi na ya na nga na yaka lisu ate pour no pia top mbote te ta papa le bana bazawa na ko ba mamusu te nga na anite nga na anite azana libanda so nyo kende oyo ko s'excuser pa na yo pesi mbota poke excuse kutunde pona seli sumu na ko s'excuser pa nzambe kamu noko priska yo ti to kama jo tu sa no kite mo no priska ebike pupi na yebisa ko moni baba bakinyenga no wane pana ngate na yebisa ko mbote kama mali te os obligé te o mono za no bine bi os obligé te o pesa mbote moni papa bino
chance kaka eta vie na azoka mwasi lokwa ani pour ça kutanga na mwasi lokwa anga mutu er mo ezaka malamu te mais na suki sa ye maman leki botika na moni papa biso to yeba bana nyoto na kwa nion esa kufa na yakoma déjà nyau donc nyonso eza mama eza ko sina nga oyeka opisi mbote sa yote ona yo ona yo nga na ye na pesi top mboto langwe kende ko na kuna pembela kuna bisika esa ni kende ko fana kuna pembela ka oboma non non oloba yo oloba kende kuna Marcela ki ma na umela baba ke gangela fanda wana ofanda mo sola nanga ayo gangelo fanda no sola kwinga lo kende meyo kende kuna fana pembela je suis connaître un peu Pierrot yeso na ndenge vraiment na yebi papa ozalaka na kisongi ozo prière Élysée pour nazo la paix mukola délivrance na papa nansi au participa oui moli walongola kati nanga wana ko bande la ngote mais to sa bato e moko za lo bosani mais soki moko mutu msoli nga zongi so boyo mona mutu moyen ne olobi ya tonton Lulu eye mais quand ko ya mingi na senga Saint Esprit e kitisango pour soki Saint Esprit te kaka ndenge na ye awa papa kaka ndenge na oloba boye vraiment kaka na oloba boye papa kaka ndenge na ya kia masi la pa loba biloba loba ah Hello papa loba nga après délivrance alors wana ndadi loba na ngai tika Saint Esprit etonda kati na yo tika no crier petit tika no crier papa na sommité nga sida di ba vérité nga banda obenga nga likonga merci nga je crois que on a quand na yawa to solo makambo ko tambusa éclair que ndako nzambe bien mais na mon dirait papa no kene na nga mabe ba songi n'ont pas de place dans l'œuvre de Dieu ba songer merci mi ve témoin ba mi fiti esprit ya okabola ya fo ko ça no so esprit so nini te hein ko ça no te aux en face à likonga ah ngana ba oyembela ngai ngana telemi ba oyembela ngai muta tumbo la babe kula ba oyembela ngai to lulu ngana telemi awa ki manzambe za na ngai ya soleza na ngai po déjà ngane na zabona obima pete na vena ndako nga blosa mona lo sambo nzamba kitsa motema na prophète ko na niveau wana te mais si ni kambo za mabe des ordres nga na websa dadi d'ailleurs équipe ba jeune yo po kambango le susté aluka petit na mo bien na chawana esprit mabe presque oza mwasi moi ça za la mukete moi si tant ozara mwasi c'est que oza ja mama ndenge ovanda awa eza lopango ya famille ya tata na yo omoni Deborah na popine bamakila na yo baza makila ya famille na yo bachange ya bandeko te moni mama na yo lelo aza api alibanda eyelakisa mbala moko ke mama soko avandi no un jour bakobwaki libanda mama na yo kutu o aboti yo aboti bandeko na yo aboti bino misato papa bino asali nini abengani ya niti atiki yo po nini oyo oza makila na ye ebongo top oyo aye libala aboti kuta ata mwana te lelo oza na ye bien nalobi no teki presque avazi o manke top respect non aza mama na yo ndenge azobokola yo lelo c'est parce que ye nde aza responsable non na minute o mama na aza te opesa ye respect tant qu'une mère mais ko ina bandeko na te komona te ke popine na madebo nde baza bongo baosepela na yo te po ozopesa na oloba presque oyebi nga bien na oloba t'as pas droit ya okata na parole mpo na sisi te bandeko na mibale koyina bango te komona bango loba babinemi na te po bango te babinemi na te babandeko na mo se baotelema mambo mosusu eza propos ya conduite ya top aza bizaleli mabe bandeko na ntongo baomona ki top amaltraita kaoti yango moni bango baozwa part na yo oyina bango mpo nini mama top amaltraita nga na nini ata yo mo mama leki badebora baza na manière mabe ya kolobela yo ndo oza manière malamu mama top amokolo quand même so pe to tshina ndinga age aza mama na bango donc akoza pe mokolo mama na biso manquer respect ngana ba debora to wana problème ata moko te ngana na lobi ke bwana ngana ko contredit mama ngalo mama leki po zela na zela basa na manière kolobela mama na mokolo omuti ko l'extra mal o lekela na malobe bele obudenga na budelo ni mama leki eza ndeti nga boy mutu soko o manquer na nzela na sepela te eza nde mona mama top mutu soki o manquer respect na sepela te parce que ça mon papa na ngai
aza mwasi papa na pétition na mwasi papa nona telemi bango bayo pesa rapport yebisa bango ke ngana na problème na bango te ngana bango to ko kabona ata na lobi pété que oza problème na bango ko contredire mambo ngana lobi te na lobi te mais na obi la kisaka différence wana mafuta ya mafuta mai eza mai donc Deborah ata ba manquer papa na telema na loba te esa ndi moko te mwana ozo ba makambo ngana loba te na lobi bongo na lobi pesa mama top respect o ekoki na ye papa non respecté parce que ye bota yo ye ba pe respect o koki ko pesa bandeko na po bango nde ba makila na yo bango po ba tangepa na yo ya nde zo tangepa mwasi ya noko na bango ba respect ni ba ko pesa na mwasi na loba mosusu ba aksa mosusu top yo ndirenie kuna kupangwa na nyoso ekuma ya yo batu nyoso baza kuna na kati bakuma ya yo ale ya za ya yo tiri bella zo bukunja lupango wana nyoso mutu muko zo kama kasha kuloba na yote o nyoso kuloba izala mbali na yo izala bana mbali na yo bakuma ya yo o nyoso kuloba top nyoso yonde mutu msusu azo areni kuna te yonde kita sala makamizo libusala ale aloba ke lokute izala bana izala bandiko na basi bamuangana bapanzana yondo utikala na kati ya lupango wana utikala libela na libela mokolo bakotekala lupango wana yo uzwa mbongo ebele bango bazwa moke ezala le alobaka eloko suti na vi na ye atikala yo libela na boke ye na kangi ye lisusu nakangi yo ale nzela mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo me botelema te tobenga noko te makutu na bien tiko lokola ndenge aza wana azoka bien te na otopakole pomade sikoyo bino bwe mbokotele bongo bomona ye donc moto aloba wa donc nde naza na moto aliboma nde na oyebisa bino kazoka bien te bon benga ya ndimi benga ye mama pardon mato pardon mama za bolakisanga matama oyo matama te boniko aza docteur bayebi ale aza docteur azoke soigne mama na bino mais ye bazoka bien to bopesi quelque chose na bien azobela azoka mpe bien te aza mpe na mbongo te omoi koye moko ake hôpital te avandi ya ndeko nde nde emona mais ta na ye na mama eza ndenge moko te eza na eta moko compliqué fo tokende hôpital loba nanga langue nino nina yebiso pour comprendre explique moi naloba no munoko nini munu kutuba naloba yo nga nasona na yo yo nga nasona na yo oui eza bino parce que bino bato boyebi nonda yebiso ke biso nde bato tebisi mama likambo nga sololi na bino na solo na moto mosusu so comme na monongo c'est ezane makanisi na yo ezane makanisi na yo lokwa so na biso ubana lobise ke biso to lobi ya na to yebani to sabila mobali na yo yebisi yo ke biso to lobaki ou soit makanisi na ndo kanisi ke ndo ndenge to solaki na yo nga n'a pas confirmé que c'est vous mais moi j'ai compris que c'est vous parce que ton habite le solon bino boyebit les garçons no tabenga nga bino boyebi kabinga nga et ça échange ba marchandise non ngai tango omar abengi nga bandiko etuna nga e na mwa mobali moko abenga kolobo j'ai compris que ça bino parce que na beta masto bino to sana bino to fanda na bino to saba business na bino bozo ba ke garçon no so benga nga abenga nga pona ko so ba marchandise tout ça boyebi yango siko e comme pas omar na beti li solo Nicole mama nzambe kala samwela ngaye